Bino mosala ndoka kosenga kosenga, bando oyaki kaka kosenga kosenga, okoma na mosusu te. Ofandi mpo ye mpe na boni ata biloko kolia, ata matembele oyeli te, bato te, eloko te, ofandi na mpe epa na bino. Kende osomaki deja mbongo mpona sona basere nanga bango yo. Tala basapato yango, aye na sapato nasomi na solde, aoteka awa sapato, aye na solde, aoteka. Sikoyo sapato yango baokakola si eloko ya solde lisusu. Sikoyo ozwa combien? Batolo nde omonanaka kosenga na kosenga. Eza ebele basima. Wapi oyo? Kosenga na kosenga. Oyo nazolela beau-frère, donc faut napesa yango mwasi ya bof, comprendre? Mais naoluka eloko mosusu, eza nokosi. Bana kini kaka na kosenga na kosenga. Ntango yo akopesa, ezalaki abombi, ake kuna osala ti soki akingo apamba mona akomi kaka otina, aza na eloko te. Hervé nde na apprécie ye, chemise nakabiaki Hervé année passée, aza na Ana Hervé, ça y est. Alati yango lelo. Ate ye aza na bien, ye so opesi ye mwana, alati mbala moko. Alati yango. Awa ntango ozobomba ngo. Wana matanga redi, asenganga mbongo po emoni nalati bilamba sika. Otika dias komi bana. Na pantalon cher, abino dias komo bwana mbongo bakobetaka. Babilamba nyonso mona chaîne ma télévision epesaka bato babilamba, olata babijoux. Ah mama, après baluka sous salaire. Biso oseni salaire, otinga déjà na 50 salaire, osengi 2000 francs, soki badola ya boasi. Ofuta mbongo te, ofuta mbongo te. Akende okutana na Nyoka Longo, Nyoka Longo apesa yo mbongo, okutana na JB, apesa yo mbongo. Sikoyo ezoleka na nyonso sisi matoi tolisi neza. Se maquille kama bapoudre, otie bapoudre na ndenge ya zakalaka te. Kolingo ozala otie su poudre ya zakalaka su bakomi. Bato batala. Su bakomi kaka kolenga kaka bosi oyo ndenge. Zakala. Bana kini te, omoni kaka boye bosi bosi batya poudre ndenge mona komi mosilima ya yango basi ya kolembisa ndenge wana omona. Wana yo otikali awa. Oui, allô? Ouais. Boni. Akondelela 1000 francs mpona sala. Ah, songi yango wana. Mekini ana elengi nango. Ekini abe makasi. Siko taye aza. Kasanga bana mosala yango. Eya banda na ye de toute façon avance epesama nango, epesama. Tala natala jour mona 2 jours esala aye abanda mosala, abanda na ye, ayebi ke essentiel ke ezali asisa mosala. Donc apesi déjà, yo salaka kenoki bamakambo eza kote na ngai. Donc abanda na ye ata lelo, tata lobi bongo napesi yango. Biloko bajardin baliaka soki. Yabat. Très bon. Nani ayebisaki okotoloba mpe olabi biso ni lelo baba biso ya toliaka bien, toliaka bien. Biloko na yo soni te. Epa na nga te. Oh. Oyo ozala ndenge wana. Bosolo na Eric na ye. Kasi bosolo na Eric, benga Eric na telefone. Etali yo. Etali yo. Etikele biloko ya kolia. Bino bovandi liboso. Ensemble te na olia sikoyo te. Bongo nani atongo tongo bokola nini? Oyetikela biloko na ye na koko yango wana ti ekoki ti. Mais nous on comprend tout ça pris sur bon bonnet. Programme pour ça, besoin de bon transport. DG pa yebi programme yango te bagarçon na biso bagarçon ya mbanza mongo nde na profite kaka na tourne te. Oh, aokamwa yo. Maman. Apesi ye mbongo ya mbongo oyo basusu apesi yo mbongo. Ya transport. Ya transport.